Nanakufa te. Bana nde nini ngai? Isebola. Ntango abomanga ti. Mais ekotaka image. C'est na biza nzete. Donc là, tendresse. Non, nde eza boye vie etikela nga ye moko akiti ti na ndako aye donc yokoisa mama lopango na ngai ye mama lopango na ngai mama mbote mama vanda place akozokende omona kasi omona ndako. Ezalaki déjà Moto moto akokosela na sa motuka ya masanga samomanga te. Nayebisaki bana eloko esalami o lelo sixième jour, nayebi te kaka nde bazo image na nani yakoba bayeba. Yoliaka moko nalia moko. Azwi nakoliako to prie nano. Osambela mpenza na nde bajete. Sikanga na prie. Prie kasi. Amen. Olobi nini yango? Prière te, sesani ye na retard. Bozoma yango wapi? Na bandal. Bozoma yango ebele vie. Kati na bandal. Fele noir. Bokilo bamoni biso. Omoni ena okita kota prince, molimo nanga na bamoto, molimo nanga na motuka. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria icerta, amen. Chikicha chiki. Na chéri na ye, donc na chéri na ye. Nakufa te. Yamaka na bana. Ce qui me reste. Eloko nkanga sango. Kofinga likolo te. Likolo te. Na bomba ya bonde kambe awa. Moto esoka kota nango boye, koparke ata awa. Omoni soki mutu na yo, donc alinga tolela. Isebola. Nga na banda ono nde. Nanakufa te. Banda ngo nde nini ngai? Isebola. Ntango abomanga ti, mais ekotaka image na biza nzete. Donc là, etingwe moto ya ngenge akoki sango ya tendresse. Non, nde eza boye vie etikela nga. Ye moko akiti ti na ndako aye donc yokoisa mama lopango na ngai ye. Wapi? Mama lopango na ngai. Mama mbote mama. Oyo semeki na nga, oyo mwasi na nga. Sa mama mbote ko. Ye eti nzambe. Oyo semeki na semeki na ye. Nga ye yo. Ye wana te. Oyo ye aza actrice. Nga camarade, attendez. Camarade na ngai. Bonne bande chef. Eza place wana. Pio. Tobandi place akokende omona place omona ndako. Ezalaki déjà. Moto moto akokosela na sa motuka ya masanga sabomanga te efi nayebisaki bana eloko esalami oyo lelo sixième jour bayebi te kaka nde bazo image bana yako bayeba nga nayaka osala miso yo okimi olongo osali violence à domicile olonge matete ti nini. Akendeke fa moyombe gauche. Ça va. Bongo esali tournage. Ngaya tournage mais namoni bakumbeli na kele na ngai nanga pe ya. Vini ngolo osala émission obwaka ngai. Kwani. Yanga bwako tour. Jema oyamba ye mpe omonaki émission yango onasali omoni bafoto. Dede mo mwana nga mibale ye Aza monene moko ayesala aza pena na miko lokwa yo. Prends la table. Nani zela yaka na mesa wana mesa nanga. Nga mpe nalia eza niveau te. Yaka abe mbwa biso mbwa ndeni. Biloko ndenge biloko ebongami mbwa ndeni. Baya na mesa. Ye biloko yaka na sani. Mama eza ndako yo udona bato basaki batiango kuna. Yaka na zwa sani moko na ndako kuna po batiela te mwana aya na mesa. Nde lokufi te ko. Osala bele molunge te. Bongo nga bakunda yanga nasala na kuna okaya molunge te. Bo vi akufaka. Oyeba te. Akenda nde na cimetière. Vas-y, viens. Ah. Nalimo sikoyo. Tosala émission bakundi ngai. Fona biso mpe impact makasi. Vie ye opesa impact tokanela obi kende tokanela yo. Yenga. Yenga nga su te. Viens comme ça. Vandi baya na table. Nzambe ekomi kwa lisolo mais na biso ezalaki ndeni bana. Monoko na eleki. Vie monoko na force taka baporte. Afinga Karine wa likambo. Afinga Karine lelo. Salanga pasi. Obongisa ti. Salanga kofinga Karine ngai eza kosuwa na motema. Mais tobongisi ezaka bafamille ya naleki soki esayini vie yo finga ya bato te loba vérité. Na niveau ekomisaki Karine ezalaki. Mais sikoyo niveau so nango olingi eleki kutu na oyo wana esali yo bien te esengo te. Ovini ata bongo champion aloba nanga lo mwa alobi soki osimbi Tendresse na Karine tobebani. Ah, na regrete nde Karine asali nzembo na Kofi soki nde toyaka mpe Kofi oyo ameli esisi seki ezalaki na raison nde toyaloba regreta mais ane kaka la baronne moni te ane kaka autorité morale ane kaka Karine. Mama baye na sani. Akezwa. Mwana biso bavie biloko yango misu moke boye nde toteza te vie. Eyaki noka bongo abaki ndenge akasi borde conseil na likemba moko. Soki bete nga na oya oya mpa na nga avie nga na okanza. Oyo ba mayonnaise ya pipi ozobwaka te. Supu wana baza baya na sani toliaka boye. Yo liaka moko nalia moko. Avie nakoliako to prie nano. Osambela mpenza na nde bajete. Tika nga na prier. Eh, prier kasi. Amen. Olobi nini yango? Ya omega. Olingi oyoka nini? Coronavirus eh? Nabosanaki vie changa. Etikaki moke na ozala edi asomela ngai. Vie. Esili ko. Ngai na olia nazwa kindoki. Obangaka mpe te olela na champion. Eh, lelo olambelanga te vie alamba na malewa na ye biso mpe olamba eh. Mika omeka te amekani eh, mika komeka no te se esani ye na retard bozoma yango wapi Na bandal. bozoma yango ebele vie Kaki na bandal. Fele noir. Bokilo bamoni biso. Omoni ena okita kota prince. Molimo na nga na bamoto, molimo na nga na motuka. Donc naobanga kaka naleka boye. Eh, osakala. Bamoto bazoka su te. Bon appétit. Edi nalingaka oyo na ntina ye. Kanto foto ko tolia na Edi. Vadi. Sani kutu eya na retard mosusu na bino. Ove na nga. Bazwaka bakosi na Ove na nga. Ama na poto vie. Amona poto te ndiye moko te luka. Ya liboso nga. Mama na ngai nayebi bolingo ya Edi Miko akomi na ngai champion. Yo. Na nzela bato bakamwaka babi ete mwana mobali oyo babangaka te. Aotema mpenza na monene ya Edi boye. Nde Wana yoka mutu kotela na biso. ezani eza cercueil. Otema na kati ya corbillard. Au nom de Jésus. Avant naye na sukulu ba. Wana ninga kotoka bo. Yo biso yango etambola boye ndenge. Nga lete po nga na obanga na nga olie na champion. So nga abangaka te. Kamwa dibinga. Eh. Et puis na odundela ye. Odunda ko. Vie omonaka nga ndeni. Binda talaka nga. Aïe aïe aïe. Position, on est fermé. La scène est venue en retard. Les gens ont déjà On a déjà fini. Il faut mieux le quoi ngobela ti ya fier. Ya fier. Voilà. Vous mettez seulement ici. Naka tosala osala chaîne na yo moko. Wana ba projet pona ko motema pasi. Nako motema pasi te. Osala chaîne na ye moko. Edingwe TV. Edingwe TV. Edi Mima TV. Te Mima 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 Edi télévision. Voilà. Bongo. Osala chaîne na ye moko. Nga mpe nazala oyo ya nga te. Oza na oyo ya yo. Oyo opesaka makambo. Pourquoi pas ipesala ya yo? Nako banda butu moyi ayokaka te. Nga bana ayokaka te. Ye. Bomwana. Sikoyo akokola. Akofa bapakaloka biso sononi. Soki kaka natekeli mama chaîne mwana na mwana. Sikoyo akokola. Wana chaîne. Eh, chaîne bateka. Nakoteka. Ba chaîne bakoma oteka chaîne yebi te. Bolibisa mai na kopo ya papa, pardon. Na combien? Kanga so photo. Wana wana lisolo mwa kulisi nga nono. Nasomeli chaîne. Na charge mot de passe kaka sikoyo napesi ye nyonso kaka sikoyo. Asali mpe mission kaka sikoyo akoti na chaîne kaka sikoyo ekoti makanka oyo kamba bande oko. Nalesa vie. Eh bolonga ya bino. Love. Vie sikoyo bude obude biloko na nga. Te yango na olia bude nde. Abude ya ngai, vie bude ya nga. Avie kobisa nga su te. Tokanga obimi te. Yo ndokomi gros bébé. Nayebi te quoi, vraiment quoi. Oui. Nga lotika na lia su wana. Bokokani na ye, bokokani na mwana. Nga. Malgré yo pembe ye champion bokokani. Tokani na bassin. Olia mosuni kuna ata kasi te. Nani azolengelana. Alingi te navanda nzala mwana mongo. Hein? Ouais, tu as pris les photos? Biso emobetanga kaondo oyokanga te ezalaka nini yango vie. Donc, c'est plaisir, hein. Il y a des logo pena Ata kozalaka matete. sire na nga te okokaki kosabote nga boye te nzambe. Wana bato batanga kala. Vie nga noa mosusu eh, mais ayembeli nga abokeli nga jeton. Seke bolingo ezali. Non non. Ah. Vie. Non non. Ah, biso likambo très important. Yoka ina. Donc visite à Edwin ouais. Va faire appétit. Pas tendresse dibina. Abini. Abini. Azoloba azoloba nanga avec appétit. Ufo sa ndeni aloba ndeni. Nasisa na biloko no. Ozo comprendre. Nani bipinga moto ngo akufaki? Eh, moto moto akufi ye moko. Akufi ye moko? Eh. Ndeni. Oh, ebona ye moto ndo amemaki mokoti na kati ya motuka akufi. Yo osotaki eh? Ye mpe na ebimi te. Sekela ye liwa na ye, yo sikoyo ozwa ye kaka na Aubert. Akufi. Mawa, bakundi ye deja. Nayebi ba, pesi bango bafanda ngai nayebi. Ndenge akobena nzela. On a supporté traitement na biso moko. L'État. Biso moko. Ye ye akufi deja sikoyo bomi nanga osupporte. So azalaka en vie eh, mais aza te. Trop tôt. Aloba na nga mama aloba ne fo yo pesa nzela. Ah! Ekomi bongo champion. Nitane si yebisanga, yebisanga c'est normal. Yebisanga biso. Mpona 100 dollars apesa ozobana nga nasi nalobi opesa Apocalypse, apocalypse, verset nini verset suka kua makambo wana me wana ma maman chérie. Madame. Ayeba te, oyeleka na TV. Eh les gars, Na TV. alors on l'a pas joué. Vie, vie amnistie. Vous changez de téléphone, olongolako numéro na ngai. Joa na bengaki. Numéro no te, ata sikoyo na nango te. Wani? Mpona lingaka na ngai yo te. C'est bon, mpe na bloqué kasi te mais oyokisi mbongo. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa, na ndenge makambo, po tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyoka yoka baloba loba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua Victoria Certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta. Ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Certa, amen. Tiki tcha.